vision au nazoa na bomwana er na okola na banaye ko bisa mama biso so na koli na osunga ba mama veve. Biso so to pesa kabango mbongo metala mwana muke oyo ayeko zwali kanisi nzambe na bomoy na pesi mwana na maboko na yo na zali mama veve. Na sali na kiveve na ngai na laparanga bini ngai na koko zwa musungiri susu te. Sunga ye tata, akota na ba vision ya minene. Azu akape ba mbongo ebele, yako sunga milimo abane tike bofele o yandimi na o yesika. Na biso ba veve longo, peto zala ko sepile, o nyonswa ko leka libosone na makanisima be. O ya satana, ya nyoka, ya ba tentation, be kabri na bango, la buki ba prison, na... o nom de Jezi. Abonnez-vous sur Yassine Lélé TV. Chaque chapitre 1, verset 27. Fondation Yassine Bilélé. Fondation Yassine Bilélé. Yassine Bilélé, maman Mouté, maman Lamou. Fondation Yassine Bilélé, Zosumba. Souma Kabo fait le babo la maman Bavéve. Oh Bilélé, Zosumba. C'est Gué de Longueur, Master Voice, Yokana Koyemba. Koko Tama Mouté, maman Lamou, Sado Yanzambe. Kosunga Peko, Kaba et Pesame la Motonio Sote. Yassine Bilélé, maman Sosa, continue Kosunga, Bao Fele. Diego Mandi, bof. Moto kola na pasi, aye baka pasi ya bani na e. Bosu ya Yassine Bilélé, zo sunga zo talate. Soto ya mie, to ya mie, na esengo. Soto ya mie, to ya mie, na esengo. Sina elelo, aelelo, aelelo. Sina elelo, aelelo. Amen, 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 amen. Alléluia, alléluia, alléluia.
Donc so olikamuna yo obanuya na ona biro uzo poser biro za awa abanu kuzala de tongo tika toxe donc okuya usolo linaye problème na yo nyoso sanini oloyé bisié otalisié après donc wanuya ka bongo de lundi à samedi de lundi à samedi après yemo ko banoyé ba lelo za ka rencontre donc bozo mona e po bo banda banda bo mona e ka na photo maintenant boye bo mona e ti ndé lelo bo mona e fara fara et c'est moté Mama.
Yami, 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 yami
cela. Bonjour ba mama. Bonjour. Na mama Yassine, mama na bi moi na bino. Nalingi kana mpisa bino vision o na zwa na bo mwana. Er na okola na banaye ko bisa mama biso so na koli na osunga ba mama veve. Parce que mama na ngai mo paza mama veve. Er papa akufi na monde mama nda boko libiso nde na banaye ko bisa ke so na koli na osunga ba veve ba mama veve na bana bitike. Siko na epe ko kende na Bali tellement ezaki déjà vision on azana nango ya bomwana na mboka on azala ki pe na kende ko luka ba mama veve na na bandaki na 5 mama veve na bandaki na bango na zaka na bango ti ba yo koma 50 nde na ko zwa bana bit bana ba orphelin nde na ki ko zwa bana pe na zaina bango lwaka 5 na 5 bana wana ti ba jour musoto ofanda ka boye bazo bwa ka bwa ka bana ti na yokoma na bana 40 na mboka ona zalaka nde siko erne ko yande ne ko bisa mama biso ke
kuna ezamboka ngate ngana za mwana ya Congo ifona ko sala pe eloko na Congo na mboka na biso Congo ndo moni na yaki na awa na Kinshasa toza yaki no kuna na Kulumba toza yaki na ba mama 10 ben lelo na za na sengo na mondo okomi ebele Nazale sengo nde na moni ba mama na nga boza ebele naza penya na sengo makasi naza na sengo makasi eza vision nazo er nazo kola mais nzambe tema pe nzambe akokisa ba vision ba tulelo akokisi vision na ngai ya kosunga ba mama veve na bana bitike parce que nzamba bi ye mokaza mobala ba veve aza papa ya bana bitike yango ngai na nzambe na sala alliance na ebisa nzambe ke vina nga mobimba na osunga kaka ba mama veve na bana bitike na muke ona zwaka na 100 fois na nga na lia na ba mama veve na bana bitike amen mama Oui. Nalingana continuer sous boye. Naza sous na likamba oloba. Nalingana loba sous boye. Nde toza boye toza ba mama ebele. Eza bien. Esengo makase omona susu ba mama. Mais conseil nalingana pesa ka mukie. Omoni lelo ba papa na biso ba papa ba tika bino. Et tant que je suis baroukoufa, bonjima teke lelo bozanga mamibali na bino. Mbeza destiné ya Nzambe. Nzambe ya yebaki ke mibali lelo bozala te botikala ba veve. Botikala ba veve. Bozala penza mingi na souci teke anga ibna za veve na za mobali te mobala ke Nzambe moko mutu ayebaki eza destiné Nzambe. Eza ki pe na makasi na bino teke ofani na mobali no lobby otala ba mobali na akeyi eza destiné ya Nzambe. Yango tozala toujours kaka na maboko ya Nzambe. Nzambe ndalo bike ye moko za papa ya ba veve. Papa ya ba veve Nzambe ya bana bitike. Yaonga pe na ye nazana na bino awa na ba mama na ya biso eloko ona ye nango eza eloko ya ebele te po naza pe na ba million te mais eza vision eza alliance onga na cha na Nzambe ya kosunga ndo moni na yaki to solo la comme ça to koyeba ndeni ba mama moi ya muke na kozana mpona ba commerce na bino bo banda pe kosala ba commerce po eza pe bien mpona fondation na biso.
déjà non ça c'est merci non non y a muké on a zala on a bandeni que maman saute kabo au banata commerce pour ça bien pour ceux qui osent te kabo osent te kabo ils l'ont muké ça paye bien pour la bako kobazangata moi lipaté na tongo moi fufuté et qu'on ça paye bien pour la bana bisoka ande ya ba felin ezaka funa rentrer scolaire parce que classe yango ezo zonga pour za mona uniforme ba ke pe classe ezate ke so papa koufa maman koufa kozala hotanga tete classe eza bien classe eza bien parce que lobby to yebite bana oyo bandima pete ke lelo ba ozala sans papa bandima te mais eza destiné ya nzambe batanga po avenir na bango pe ya lobby bazala batu Bazala Abatu. C'est ça, et le connaître dans le Bayangwana, na sepel makasi comme on a bino, toujours botcha nga pe na ba prière. Mo prière pe pour na nga. Mo prière pe pour na nga. Po balobi, et le connaître na vie, et le connaître na vie, eza Nzambe, kokaba eza eloko. Kosungana kokaba eza eloko Nzambe cha kati ya mutu etanga mapambu kunyoso tete emsu bobane kozela kibomona mama wa mukolo ezanga nana nga mwana muke me Nzambe vision pesanga ndomuni me na makambo Nzambe na vision o Nzambe pesa ya mutu akiparate ke kozala mwana muke ozala mukolo ezaka eloko Nzambe cha kati nanga na alliance o nazana ngo na Nzambe na yebisa Nzambe vi nanga mobimba na koliana ba ofele na koliana ba veve c'est ça na sepeli o amuke za tombela mo amuke après nazana bino ati 16h merci j'espère que nous son maman déjà l'oubli parce que tout bonheur, tout bonheur, tout le bateau, mon maman, tout le monde, maman, j'espère que maman, y est. Tout bonheur, quand on sort la barrière, on se souvient, ah, maman, Denis, maman, Denis, tu es servi, nous, que beau fan, calme, maman, on sort, Nini, les lots, y est en personne, dans vos monies. Vraiment, il y a le bazar, car maman, n'est maman, outil, que le bas, vraiment, tout zouara, car patience, tout tanzambe, à salissaye. Pour être bino pebosa anini à soutenir bino donc étant à soutenir bino c'est que Nzambe peut ça anini au spamolaye ya wana bino bosa melaka pe po naye makasi donc bo prier po naye parce que yende aza kana la bénédiction po nayo amen hein? Donc étant bino bobonde la po naye Nzambe peut ça lele bika moye po azwa au soutenir bino donc yesa bon kombo na ngai Mama Kamba Francisca, na vandi ne diofa 15. En tout cas, na zongi si matondi mingi. Et pa ina Nzambe, pona komona mwana ya muke ya boyi. Bakata ba mikolo bazali awa. Bazako kanisa ta biso ba mama veve te, ba msuba ko ya ko kosa biso. Bo pesa ba 10 000, bo pesa ba 5 000 tozo pesa, eloko moko tozo zwa, enzate biso su to pesa kabango mbongo. Mais t'as la moine à mouké oyo, ayo ko zwa li kanisi. Nzambe na bomoi, na pesi moine na maboko na yo. Na sali mama veve. Na sali na ki veve na ngayi na lapa angabini ngayi na koko zwa musungiri susu. Te, non an katre, mubali na nga kenda. Na boya, na kuma ukende kaka, na ninga obe ngayi msala bilanga. Na keya yo moine mouké oko ni na kishasa wa, oko mina bilanga bilanga oko nuna, angabina nuna. Na nuna likambote kasi Nzambe azwa lokumpa zwa nkembo ndene yaki kope kota wala komikumsa awa te mwana na bino asepeli na ba mama veve yangwa to belemaki awa to singi oyo bazake na ba gouvernement na bato oyo bazana motema malamu pona mwana oyo batia eloboko bango pe ba pambwa ma mwana ope apambolama bakanisa biso bakanisa biso tala soki ndemo kilimo bimba tozoko zoba bana bazozo makanisa ya boye
Oui, les pamolini n'ont pas besoin de quatre n'importe où. Il y a mon ato cinq, ton zara maïke, ton cinq à tête, ton kabi bino ni on sonna bino. Bato tozo senga bo soutenir mwana ototiki bino na maboko ya Nzambe mwana ope na maboko na Nzambe atandelo boko na nguya bo sunga biso bo sunga mwana oyo mwana pa kanisa biso na bana bitike oyia ke kolokota likambo etake ba mikolo bazwa likamutala mwana muke ko zwa likanisa oyo Nzambe osala ki muto na lolenge na yo kotika mwana ote to senga na kombo na bino misato tata mwana mulimo santo amen, amen. Vraiment, la paix nous a mené à nous merci. Na nikali somo no azu na evite so azo ye bangali sus. Kama sisi na bando tere mastango na kwa doko. Na kufela mobali depuis 2009 na lelo. Vraiment, ma kanisio zui. Eza la ke ok nega liboso zo anso simate. E ke ne liboso nzamba pambola yo. Na ba oyo oza na bango kune si ozali. Ba choyo lo boko. Eya lisusu koleka oyo ye tura lelo eza muke turo goya ego sala susu koleka oyo baba mano so bapa mama baba mano so aye ba esengo oyo mwana na bango ya smi ayo sala na kacha mboka oyo o bazana ku gouvernement batala mwana muke oyo ngana yebi azala ki mwana muke mena engagement oyo azui ya koboko la baba na bitike na ba mama eveve bele boy en tout cas nzambe nanga chayo lo boko penza akende liboso azo ngasimate na sengi ba oyo watsala ki oyo kota bilanga wana baza ba ya ba ongola suba mama ya bele awa pe bazana posa basa la bilanga wana ba kende tozo sengi pa na bino aid botika ete bo aide ye bo pesa ye biloko penza ebele bo sunga ye nzambe pa likolo atala mwana oyo taba ba mama etike ba ne etike kuna ebele baza kuna nzambe papa ba mama veve et belle est en train de faire des choses. Mais belle est basali. Si on a le vieux qui est basali, on a le vieux qui est basali. Mais tu es limité à 50. Mais mon sou est basali. Tu es basali, mais tu es tout racine. Nzambe, tu es basali. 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 Lobi lobi akoma moto na kati ya bato balo ba ndenga soki likanisa kusunga ba mama veve na bana betike kala siko nzami ndenga telo boko na kati na ye mokili mobimba eye ba yeza la kaka wate sika ya azali kuna pe nzamba tsalo boko na kati ya fondation ya Yasmi Bilele to pe sino sima boko ta Tanzambe aza mo big sipe mo sibi na biso amen amen ngape ye moko zoe banga bi ke ngama ki mo sama ba mama ba kamarade ba mama nde to vandi papa pe akufi patiki biso bo tozaka bongo mena zo pesa nanu nzambe merci o ya pesi mwana likaniso boy ba tate bele bazo kokosa biso ba député bele ba okosa biso o bo sala bo ngana kosala bino boy o bo sala bo ngana kobongisa bino boy biloke bele zo ke na bambongo bo sala boy me ya zo likaniso oyo ya mwana muke boy yo muto ko tia likaniso mabeka tena mwana oyo a pesi yo lo oke no kolia te oke no kotia na misala mabe ete loko mwana wa pesi ngana bebi sa yango musala na yeke ndeli boso te beba nzambe akomona yo pona mwana ya muke ya boazu likanisi ya kosunga ba mama veve ya kosalisa ba ofelini loko ye moko yo lobike moko ta yake pano zonga maboko pamba yo lebe oyo kangi likolo po kangi na se oyo kangi kati na mwana oyo kotika yete po ye moko kokate biso nyoso nzambe tokubando sunga ye ndai oya lapi na miso na yo papa yo mema ye bisiko ye uti yo bakisa yango ebele po biso pe tozwa ye bele na zana mingi ya koloba tena kabi mwana na libota na yena mubali na yena bana na yena maboko na yo yo bombe na sama kila na yo ndenge bomba ki basoso sosa bomba ki bana na sama papone yo pe bomba ye bozongi na yo zali bozo pe mubate li na ye ma essence ne ko sama kila na yo avion na ye chauffeur yo ndo ko za motambu si na ye o nyoso ako kanga kati na mwana otengana baluka na nzela nzambe yo mwana ye taniko lo babuye na likanisi o mwana ya muke azwi li bosa ya mama mikolo boye eza na basi bebe basa na bambongo ebele baokanisa batu te baokanisa baveve te baosala misala mabota na bafami na bango me mwana akanisi ba mama veve na ye bilobi boye nzambe aso akutisa ye na presida na biso na republike bakutana na ye papa felix bakutana na mwana oyo basola neke basunga ye po reyo ekende osekende liboso batyai maboko basunga ye mwana oyo akoma musika komona ye ntanga wana mokili
Chaque motema na ye po asala likanisi oyo nzambe wana ya lola afongola ba porte nyons bisika nyons akobeta porte ba lobi beta na porte na kofongola ba porte nyons akofongola azwa biyano pona ko soutenir ba veuve ba orphelin ba porte nyons efongwama toza la pe motema moko nzamba yo ka losambo na biso mutu nyons akotelemela ye mutu nyons akobundisa ye mutu nyons akotia motema mabe pona ye na kombo na Yesu azala neanti par le nom puissant de Jésus Christ moto na nzambe esala sécurité ba séjour na ye toka bien na kwa nzambe nzambe maya komela nyonso akolia ezala protéger na makila ya Yesu na sengi bongo na kombo na Yesu amen ngu oyo ezala de considérer mtu mokote akanisa ka changu bato aminene bazala kuna vya changu eske loko na malunga ise koko bima na changu eloko na malunga koko bima na changu te précisément na masina popa yebiso na sima tozala ka bato babola menzambe na bolingo na ye aye ko pesa mama oyo abimise libiso elenge ya mwasi oyo mwasi oyo pe avandi ta lobi nga naza mwana ya kote ba bwakaka kom naza kote ba bwakaka siko nga na okene koloko ta batu wana o ba bwakaka a nzambe na ngaki nzambe wana atindeli biso elenga mwasi oyo mama nazo ko redizo ko s'exprimer o nazana ngote mena mukuse na osengaka yemuko nzambe azwa charge na yo azwa charge ya libota na yo oyo nyoso vraiment eza impossible pa na yo nzamba komisa ngo possible esika nyoso yo kende kotoke kutu yo komi nanu te bango moko babandi deja kofongola yo sengi nanu te bango moko babandi deja kopesa o zana ngo posa me epa na biso suwe na biso ezali ke nzambe abomba yo kaka na makilane na talo ozala invisible invulnerable à l'aide de l'ennemi munguna koko simba yote ti kuna okokoma na destination na yo ti mukolo nzambe mwa kosepela ke osalelinga mingi vanda ovando nazale na wana nzamba pambola bino Thank you.
abonnez-vous sur Yassine Lélé TV.